Permettez-moi d'insister. Les amis en France, en Suisse, en Allemagne, à Londres, montrez-moi que c'est Koffi Olomide, le vôtre. Abonnez-vous. Je ne comprends pas, parce que moi je ne fais pas souvent gaffe, mais on me dit que le nombre n'est pas celui qui devrait être. Sur Instagram, abonnez-vous. Sur Facebook, comment on appelle ça? Vraiment, je vous le demande. Aosote ndeni fo ezalaka le mosu amonaki na ye te, fo ezalaka bongo, elo mosu ekozala eza te, fo ezalaka le mosu, oui, le mosu akoza mpe émotion, abangi, omoni. Donc eloko moko ya grave eza nango te, quoi, eloko mosu ya grave te. Émotion nini? Permettez-moi d'insister. Les amis en France, en Suisse, en Allemagne, à Londres, montrez-moi que c'est Koffi Olomide, le vôtre. Abonnez-vous. Je ne comprends pas, parce que moi je ne fais pas souvent gaffe, mais on me dit que le nombre n'est pas celui qui devrait être. Sur Instagram, abonnez-vous. Sur Facebook, comment on appelle ça? Vraiment, je vous le demande. Et puis, vous qui êtes à Kinshasa, le 22 décembre, à la nouvelle salle Showbuzz, boya tosepela. Naza na invité mibale. Nayebi nga bobule déjà Fally. Bo ya na ntango wana mosusu oyo bozobule te, na koinvite ye. Ye mpe place aza na ndako nele mosu okamwa. Na invité bino Werrason. Permettez-moi d'insister. Les amis en France, en Suisse, en Allemagne, à Londres, montrez-moi que c'est Koffi Olomide, le vôtre. Abonnez-vous. Je ne comprends pas, parce que moi je ne fais pas souvent gaffe, mais on me dit que le nombre n'est pas celui qui devrait être. Sur Instagram, abonnez-vous. Sur Facebook, comment on appelle ça? Vraiment, je vous le demande. Donc, du côté de l'Angleterre, nous saluons donc l'intellectuel Théophile Munganga. Nous recevons donc Koffi Olomide, le Quadra Koraman, qui est là. Donc, le Quadra Koraman. Non, pas général. Non, arrête avec ça. Voilà, c'est un grand plaisir, voulais-je dire, donc, koyamba yo, pour la énième fois dans la section musique. Donc, même engouement, même enthousiasme, et ça, Rabiso bien koyamba yo. Toujours pimpant neuf. Quel est le secret? Sukola kaka, na sukoli naponi mo elamba nalati nanaka eloko ya kala, mais faut na paraître kaka mwa bien, quoi. Ouais. Kati ndem déjà. Il faut être digeste, il faut être seyant. Kati ndem c'est important. Voilà. Voilà. Boni quartier latin? Deux fois te. Deux fois te. Nayebi te bapeti oyo soki bakoka rythme à partir ya le 20 novembre oyo. Nayebi te soki bakoka rythme donc ya makambo oyo ezali encore. Terriblement. Ti terriblement. Donc 10 janvier, chaque samedi. Lelo kutu boro moko ma campagne eye wana ke tosala mpe mwa nini moko. Bor eza nini? Ezaka indéfini. Plan moko, Te plan. Plan ezaka mpe indéfini, neti nazoyeba te eza album ou concert. Te mwa Mwa barbecue. Te mwa activité, voilà. Ah, barbecue. Voilà. Mais avant na banda, happy birthday to you, vieux Johniko. Ah bon? Happy birthday to you, vieux na ngai Johniko. Happy birthday to you, vieux Johniko. Yembela mpe vieux. Ah, vieux na yo mpe. Nayebi oyemba te. Oh, bon, vieux, bayemba. Joyeux anniversaire, mon vieux. Donc vieux na ngai, vieux Johniko, anniversaire na ye elo, akokisi 49 ans na ndenge mabe te, na ndenge moke pe te. Mwa loi esalanga mwa genre. Te, mais toza na plateau, eza pena trop exigu, donc Te, ezokipe te kasi bato. Mais yo oye na bato ebele, nga na toyokanaki mpe. Te, Bongo te, yo ningonga obouscule baordre protocole ndenge ya liawa. Toyokanaki ke nga na yo nde tosala émission. Namoni oye na bapeti, c'est bien beau, esalaka biso bien, tozwa mpe live ya sika. Chaque fois soki bayoki ya kombo ke Koffi aoleka epai Nati Lokole, tout le monde veut venir, voire même honorable aya a akendaka te, maya a okoyeba baproblème oyo nazwa depuis aya. Ya bagenre. Barevendication. Côté. Bongo kote na biso, bongo siko bana baye otie bango kuna, nayebi te. Bato bana pale baotala. On va essayer de voir po totyala live, tosala, toyeba ndeni tokosala mwa. Omoni système ya ba Gibson King, batelemaka na bango kaka genre. Ok, ça va, on va faire ta volonté, parce que nayebi omilingaka mingi. Sala mpe ekoma mpe kaka volonté na yo. Ça va, ça va, on va le Merci. faire. Alors, la première des questions, nazomona lokola na quartier latin et Kofi Central, je peux me permettre de dire qu'il y a des jeunes qui s'attroupent autour de Kofi Central sans pour autant yo moko oyeba. Bato bakoma ono sololanga pas vieux, sololanga pas vieux, okomi na bango ebele, c'est un peu Bon. nakoma obangela kosala ndenge na. Alors, Bato babanga te, abondance de bien ne nuit pas. Premier nzembo ya consortium Kofi Central, ya symposium Kofi Central, eza déjà prête. Komona yango nde nalobaki: "Ici on travaille", c'est-à-dire eza nzembo moko oyo naza wana na bapeti wana autour na ngai: Edmond, M Chris, Rambo D, Rebecca R10, le Bogar, JR Maro. Eyebi kiso babika Bogar Maro, bato to babulaka ye, c'est bon. Mais banzembo lelo ekomi na baformat. Zana sisana likambo. Ok, allez-y. Tozala système mpena sisa likambo. Ok, allez-y. Donc nzembo oyo ya liboso oyo tokobeta yango mpo bato bayebake Kofi Central ebandi, nzembo wana ekomi prête. Sikoyo tosisa clip po tolansa yango. Mais alors vraiment, avec fracas, eza mpenza eloko moko bato bakosepela. Bajeune oyo bazoya koloba wana, tolingi tozala kotuna, baa na raison ya kotuna, parce que vraiment eloko bakomona oyo tosali mpona bajeune na Kofi Central ya liboso, "Ici on travaille", eza eloko moko esepelisa bato makasi. Banzembo lelo ekomi ba 3 4 minutes. Voilà. Tu vas faire combien autour? Wana eza 3 minutes 49. Ah bon? Ah, oui. Donc moto "Ici on travaille". Strophe na ye. Tolinga mpe mwa partie Rambo D, Rebecca, JR Maro, Adada, nabusa ye nani awa? Adada, c'est pas non. Te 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 te, moni lokole epai na yo wana. Lelo faut tonuance yango. Quartier Latin bango, mais aye na Kofi Central. Ozwi Adada? Te, nazwi ye te. Ah, ngai vraiment olingi ngai émission ezalaka na mwa mouvement yango. Oyebi na bieke, nazwi ye te. Te, aye na Kofi Central, donc tolobaki akoti na ye na Kofi Central, mais nanu mpe asigné contrat te. Ah bon? Bayaki liboso bango tout, liboso bayaki bango tout, les contre-maîtres. Ouais, donc Ibrator. Ah, bayaki te, Ibrator te, les contre-maîtres, groupe na bango mobima, c'est-à-dire Mbonzo. Qui s'identifie par rapport à Ibrator. Non, bango bayaki bongo te. Ah, nga nayebi si yo kino mokonzi na bango ezalaki Ibrator. Bon, omoni babilo mosusu oyo oyebi, nga na koyeba te. Après ti oza paparazzi, oza média, nga na nanga. Bon, na informé yo, paparazzi informé yo, moi je suis l'observateur, donc sous la houlette d'Ibrator. Bref, sikoyo ntango baye, ekomi jour ya contrat, toyaki na piscine, ekomi sikoyo l'heure ya contrat, mbala moko na kaka non, oh, il paraît que moko na bango acontactaki motu moko na Poto mpona basala ne mpe kaka la même chose oyo baye kosala epai na nga. Oh, nga nakoma kobanga problème na niveau moko nde nano omona ti nabengi mpenza petit moko baka na mikili, Ndombolino, komona Ndombolino, bato kaka ya baaffaire internet wana. Ayebisi nga non, moko na bango déjà azwaki mwa eloko na ye. Mwa avance déjà, sans même baningani tout baki wana basutuki. Oh. Oui, mbala moko nga makambo na ngai nasala na bango contre maître. Orespecte contrat na ye kuna. Naboyi nga te, moni petit wana Ndombolino, naboyi ekozala na problème na ye, naboyi. Donc comment vraiment que tosigné, heureusement kaka nde bamiki maki yalaka, naye koyeba ke nzoka moko na bango déjà azoki engagement na problème ni na petit wana Ibrator, ni na petit wana Ndombolino. Nalingi na nga problème te, na préféré kaka ke non, basila na bien et tout et tout. Bon, eloko esalaki mwa bien te, bamaster na ye oyo baa na groupe na bango baki mpe étonné, bakam, oh, ndenge nini bongo? Ah, pardon, wana borégler ngai vraiment. Donc natialaka vie na bino, donc toza na problème moko te, mais naboyaki double contrat, double G. Naopesa information, mais eu égard makambo Ndombolino basali na nani, bakabwani na bango déjà, bapanzani. Banani bakabwani? Ibrator na ba. Te, wana nga aza kuna te. Ngai Quartier Latin, Kofi Central, nalobi no kaka ke bayaki mpo ke basigne contrat na Kofi Central. Yo mpoza yaya, okoninga mpenza mosusu, boluka bana basangana te. Non, petit na ngai, loko oye na Kofi Central boye kosala bien te, boluka na bozongana na bien, yo na Ibrator, po esala bien. Eza mpe c'est la moindre des choses, yo oza yaya, oza kopapa. Nga nakokaki koyeba te ke moko na bango asignaki mwa contrat moko en aparté na mwa na kuzu. Na mwa kuzu. À l'insu des autres. Et heureusement, papa oyo nga nazali, yaya oyo nga nazali, patron nga nazali, ntango kaka nayebaki ke moko na bango asalaki mwa cavalier seul, mbala moko na bino, pardon, naboyi mwa mbilinga mbilinga, na préféré te, nasali bien, non. Mais ozwi kaka nani na nsima? Enfin, azwi yo na nsima? Te, nazwi te, ye aye na Kofi Central na ndenge na ye, parce que epa na Kasi là où je te demande à toi maintenant, mpo na nini osalaki bango mwa réconciliation te? Te, motu soki aye na Kofi Central, elingi oloba te ka olongwe na orchestre na ye. Ah non, c'est-à-dire kozala mpe moto ya mbonda, drummer ya orchestre, mais. Osali mwa single na yo ya yo moko na Kofi Central. Ah oui, ah oui. Ah oui. Parce que la sortie ici, c'est pour quand? Donc bon, na ngai naboyi napesa badate bongo te, mais problème eza sikoyo ya bato basala clip. Osoka clip ebandi ya mbala moko. Pour la première fois, moi, structure na biso tofabriqué premier CD na DVD awa na Kisasa. Eza wapi Adebayor? Excuse, nabenga ye mpoka mpo nazwa. Il n'y a pas de souci. Nazwa mécanisme. Voilà, yango oyo. Donc yango oyo pour la première fois. Donc ezalaki mwa ese nzembo nasali mpona chaîne moko ya télé moko nango Héritage. Non, j'ai vu ça là. Eza radio pour dire, hein, Voilà, eza mpe na radio. Voilà, donc basengai nga mpona cadre ya promotion nango. Mokonzi moko monene na mboka oyo, donc kombo ebandaka na K, esukaka na E, ye moto asengai nga. Donc pour la première fois. Kombo ebandaka na K, esukaka na E. Wana Kamere. Alingi na ye te nayeba kombo na ye. Baloba. Yo ozwi kaka mbongo na ye. Nazwi nini? Mbongo na ye. Te, nazwi estime na ye. Mbongo, c'est rien. Po relation wana eleki mbongo tuna kokaki kozwa. Kombo na ebandaka na K. K, esukaka na E. Bala moko paparese olobi Kamere. Faut pas moko osali, donc nasepeli. Kamere qui est mon ami, quoi. Donc voilà, pire mutu. Mais c'est beau quand même, il faut pas améliorer. Ofungola. Mais bon, améliorer sous moi. Mais eloko ya liboso, œuvre ya liboso. Te, mais nazo encourager bino, mais na bibo améliorer par rapport à la concurrence. Merci. Parce que moni ndenge ali ya moto ako préféré. Ingénieur Moule oyoki ya bio améliorer. Parce que Ami yo porte parole okomisa ami yo merveille okomisa oyebisaki bon. Donc voilà, donc premier CD DVD, c'est-à-dire tokoki sikoyo mpena kofabriquer ya biso moko en tant que Kofi Central structure, quoi. Estampillé mpe bien, hein? Bien estampillé, voilà. Donc ya liboso mpenza yango. Donc bamachine oyo nayaki nango na Nigeria wana esali. Voilà, donc on peut qu'encourager cela, mais ce qui est malheureux, on dirait biloko ya boye kaka bato bakobénéficier nango kaka bato ya Kofi Central, et pourtant tu le mets pour tout le monde. Non, pour tout, voilà, pour tout le monde. Mais personne ne vient. Pour tout, non. Oya lokola lelo soki nalongwe nanga mokolo ya Saint James, Saint James ekomi Mouskouri, ekomi ya bagrec kaka mpona makambo oyo. Sikoyo bato balingi vraiment bakenda. Donc nga nazwi mwa 1 million et quelque nanga. Donc bango ba tani otalinga bagrec mo bazwi na bango. Oyo ezalaki Saint James ekomi Mouskouri officiel. Donc yo okoki te. Donc c'est te, naboyaki nde kaka nakoma bête noire ya bato tuka mpo naza na mwa salle, bato tu kaka batanelanga linu ke boye, ke boye, ke boye. Donc vraiment, donc na soulagé mpenza ke lelo bagrec bato bakomi kuna. Donc sikoyo bato balingi bakokenda sikoyo calme. Manga nale mwa moke na ngai, bango sikoyo bakobobisa maboko nale mwa boko. Voilà. Bato ya baforme so basalaka banini, bamakambo boye, bayebi yango te ke motu mo akoti mwa, ça va quoi. C'est ça le problème. Batia mpe. Te, naza kuna te, naza kuna te. Epensaka mwa ndambo, batia mpe na kati ya liste ke no parmi les plus riches nyanyanya. Donc yo il faut ozala mpo bato ya force bayebi te. So mpo olobi te, biloko so ezoleka na informel, eza mpasi mpo force. Omoni, richesse ya motu eza cerveau na ye. Richesse ya motu ezali kati na ye, ya motema na ye. C'est-à-dire, sur ce plan là naza inégalable na cerveau. Motu moko aloba na émission na yo awa ke ye arrivaka azwa ne cerveau ya Kofi. Oyebi so moto yango te? Honorable alobi na Bon, comme ça on dit, moi showcase mo bobetaka mpena so maboko te. Excusez, hein, c'est moi qui commande, hein. Maboko botika po. Eti bo tola République démocratique du Congo, mais wana kaka kombo, hein, mais makambo nde osalama bateni, hein, allez. La démocratie, donc vraiment quoi. Ezobima lokola mwa triomphalisme, omundi mwa toke awa ezalaka bongo te. S'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est moi qui commande po awa naza na mur ya libanda. Bon, to se plier na ye, quoi. Voilà. Ok, c'est Je ça. crois que to se comprendre. Sikoyo namoni baimage moko tolekela biso awa, ezokomosala mwa taba yo na mwana na yo avec qui a vu le père a vu le fils, yo na Fally. Je crois, donc je peux me permettre de dire que c'est vraiment la grande amitié. C'est ezalaki mpe oyo bato nyonso babanda kozela. Qu'est-ce qui se passe? Bato babandi déjà koloba ngo. On a vu une chaîne de télévision ya Congo awa esili na bande passante. Non, c'est pour 2018, l'album Koffi Olomide, Fally Ipupa. Suka. C'est comment? Suka, ezali bato to baza na baprojet ya baalbum na bango na 2018, bastope. Yobikanga so nalobi te bastope. Omoni charisme te, nabaki fe beta charisme. Ah. Fally, bon, bato ebele oyo ba oyo Kofi alinga Fally koleka bato tu. Bo bapesanga mwa ata 5 minutes oyo naloba mpenza ke Fally, c'est un garçon exemplaire. E bajeune ebele oyo bazokota na makambo oyo lelo. Bazwa exemple epa na ye, bazwa mpenza exemple epa na ye. So olingi moto, olingaka. Heureusement. So mpo boyi. Mais bato mosusu bayebi soki balingi yo, mais bakokosa yo. Mais moto mosusu nete nga bo, ndenge olobi, nga so nalingi motu, eza koleka oyo nazoloba. Omoni, y a de ces gens azalaki epai ya vieux na ye boye, ayokosala epai vieux oyo, et puis ake epai vieux oyo, alobisaka ni vieux oyo ni vieux oyo, c'est-à-dire akomisa bango baennemi na ye. Ye moko moto ayebi raison. Eza malamu te. Olobaki nga na vieux na papa ya bapetits ebele. Bapetits nde botala, nde bolanda nga lelo. Bamakambo wana ya kozala kaka na munduki na maboko, komona kaka ke non, lokola yo osomi mwa carte na yo, mwa nini, ke bato baza contre te, eza mabe. Biloko ya mokili eza biloko ya mokili. Ndenge nalobi, nga richesse na nga numéro 1 eza motema ya cerveau. Fally Ipupa lelo azolakisa, parce que tolongola polémique, star oyo abimi lelo akolobaki ameka na Fally aza te. Wana vraiment ezali teke nazokotela ye, ezali, c'est l'évidence même, c'est l'évidence même. Mais ntango avandaki mpa na ye, abulaka no nga Fally Ipupa, Koffi Olomide, à l'occasion de rien aosala oyo azosala. Vraiment, bato na bandako. Azozongisela ascenseur kaka pour tout. Nga na besoin bazongiselanga ascenseur. Nga nazobeta miziki, naobeta miziki, napesi ja bato rendez-vous, bato baretenir mwa souffle na Stade de France. Eza sukala mingi te, oyo nazoloba nayebi. Nani yo? Donc masterpiece nabaki kokóma boye, nayebaki kokóma boye. Napekisi bino te. Bon, yo oyebi kaka badictateur, bayokela bango so baza wana mpe so minduki ya charge, mais so bolali, bato bakanga, babinaka na bango. Baoleka susu te, tokebisi. Baleka. Donc nga kutu bato babanga na bango te, mais nazobeta se te. Baleki ebele, bana ebele, bapetits na biso ebele bazwa exemple na Fally, bazwa exemple na Fally. So nalobi ebele, bakoenda na nga ke boye, ke boye, ke boye, ke Abénéficie na boye. Batraitement de faveur ntango azalaki na Quartier Latin, alongwe, ozokumisa ye kaka, mais tu sais pas ke ezotya mpe bamisusu mal à l'aise. Oza na bana ebele, hein, mine de rien yo oza parmi bato okokende kaka ndenge oza wana. Yo moko okomi poto, obeti mpe concert, parce que y a te guitariste en Europe, te chanteur en Europe, donc oza na bana ebele. Sauf ka yo moto oza te kuna, ifalo oza wana mpo yo moko opesa mamoto. Non, sérieux, sérieux, toloba mpena, oza mpena na donc toute une pléthore ya baartiste et musicien baza kuna. Mais on dirait batraitement de faveur oyo Fally ana obénéficie ntango na Quartier Latin, after wana mpe susu ondire ozolinga kaka oasense ye kaka. Ozomona te ke etiaka moi na ndenge ya papa baboti bana? Omoni lelo bato ya poto baladi eloko elengi, baolivier Bila, bagabin Tembo, bagunter Zugambundu, monsieur le maire, bayebisa yanga non, bamusiciens na yo babeta baconcert chaque samedi, chaque dimanche, bazwaka mpe lare, bato bafuta mpe ticket, tondi mpe babeta banzembo na yo, banzembo mosuku tuleni toyebana nano te, bamulie rengo banini, bazwaka lare na ndenge ya mabe te. Ata moko te nano abengangaki: "Vieux, vraiment grâce na yoki." Ata moko te. Otando ele mosusu: "Vieux, tosangisi mwa 5 euro, 5 euro, tosomi ata mwa blouson, mwa boye, mwa Gucci ya boye." Nayebi te so nabenga yango nini. Survêtement, mwa survêtement. C'est beau, c'est beau. Ça va, ça, ça va, ça va. Ah, okay. Donc ata moko te nano azwa. Bamosusu kutu namona bango na internet mpe bafinganga. Mais bazobeta. Aloka bazobeta banzembo na nga. Yango komisa Fally tia bango mala. Te, eza kutu mpo na bongo te. Le mosusu mpe nde nalobi boye, epesi bango mpe baidées, mpo naloba déjà ki mayele ebakisamaka. Mais Fally Ipupa aza na bavoiture na ye lelo, aza na bandako na ye, aza na succès na ye. C'est un beau gars na libela, c'est un grand danseur ya libela. Abuli kaka ke d'abord aya nano matanga papa akufi. Papa akufi, akufaki, ayebisanga jour aye, alobi: "Prise, okoyeba te bitumba oyo nabundi na Bandal, place nauti, mpo naya matanga oyo." Y avait des gens oyo bakokaki kolinga, baboyaki ke aya matanga papa na ngai, papa Charles. En passant na Bandal wana, Agazul, napesi ye mes condoléances, mwasi nakufaki napre nanga na bundoka. Fally, vraiment, Agazul, partenaire, on apesi mpenza bacondoléance ya trop. Nalobi te ke ye moto aboyaki, fallait ya matanga père, mais il fait repenser nga na ye. Bana et puis bana Bandal tout, napesi mpe bango mbote ya trop. Bango bayebi te Lubumbashi wana na coin, c'est moi. Ozorieri boni? Oh, franchement, bayebi te quoi. Donc napesi bango mbote. Sikoyo mwana wana kambi meme asala makambo na ye, baerkeli banini banini, aye mpenza na matanga papa na nga, avanda mpe. Donc aye mpe donc deux fois à l'occasion mpe de rien, abenga vieux vraiment 2018, faut tosala album na biso. Sidi mwana aza na mwa vision, aza na mwa vision. Areproche nga jour ayaki na babi: "Vieux, ndenge ozolobela yango te ke tosala album yango wana." Lelo naye mpo naloba mpenza ke album ya Quartier Latin eyali, album ya Quartier, banzembo ya Bavolcan, ya Baumba, ya ba petit na biso ya esika nano Sikito. Yo yaka nano, yo yaka nano, kobanga te, obeto mpenza te, yaka mwa mbangu mbangu, ozo yaka mwa mbangu mbangu, eza na nsima na nga quoi. Donc première fois quand même bamona ye na nga, eza quand même Shikito akotaka flash na sel mabe. Voilà. Bopesa micro, boya na micro, boya na micro. Avec le micro, c'est ça. Donc album ya Quartier Latin ezali, mais Quartier Latin eza makambo mosusu, ça n'a rien à voir na Fally. Oyo ya biso na Fally, toloba ya lokola mwa wake up ya sika. Wana botia combien? 10, 10, 5? 5, 5, 6 kaka. Bato balingi vraiment ke bazala baimmortel, babanda déjà kocommander banzembo sikoyo. Banzembo wana eyala banzembo ya blague te. Bato nde baoyebisa biso na internet balingi combien de rumba, combien de générique. Bon, mpo bokase na hégémonie, pardon, nigérienne oyo, il faut bokenda bango kaka na nzela na bango wana. Voilà, te mpo mpenza boro tosala yango juste wana. Boro te, album mpenza. Album tosala yango mpenza na but mpenza ki edéfendre emblème ya Congo culturel, ya Congo musical. Alors nalingaki mwa lecture moko de ta part. Yo, côté na yo, bamusicien ndenge na otoloba baleki ebele. Sikito, yo oye mpona combien de temps te? Moto ayaka jamais lokesa moto libela libela. Biso ata 3, 4, 5, eza na mabe te. Mokonzi, naza vraiment. O vraiment oza. Nazali mokonzi, fo nakoma mayele, mokonzi. Merci. Yembana ata ndambo mpo nazwi motu nayebi te. Oyemba, yembana ata mwa ndambo nzembo moko ebetaki na Quartier Latin. Flash yaka bo, flash yaka bo. Ah ouais. Volka yaka. Merci mokonzi. Chef na biso. Abada. Ngalaki chef d'orchestre. Mopao mokonzi, songo ya mbeli babetaka likofi te. Vraiment. L'éternel de la rumba. Yo moto ozalaki mosungi, yo moto ozalaki mosungi ngai. Bavalera mopao ezalaki osila na lipeka na yo, mama Lia. Tala ndenge otambwisi lokolo kilometre 2 nsima na yo. Tozonga ndako, nabondela vita likando. Baémotion nanga ezali, mabaku nanga ezobakiselanga makasi ya kolandaka yo. Je suis scotché à vie epa Michel Panzu. Moba mokonzi, ofungola miso na yo, okotisanga awomemi fungola na ya kolibérer ngai. Vita Clema Mabu. Yomemelinga vita, natikali na rien. Michel Panzu. Mama, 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 emonani. Influence famille na ekoti na bolingo na biso. Pelingama ya malili balakingama motoi, soki nazongi lisusu grand Mopao mokonzi, papa omemelinga vida likando, natikali na rien. Merci papa, le père de la rumba. Merci beaucoup, merci vraiment, merci. Mais question moko eyenga na motu: bamusicien ebele batraverse mpe orchestre na yo. Il y a eu une polémique qui laisse entendre que yo oemployé mpe bamusicien ebele, il paraîtrait. On va pas faire une émission exclusivement Fally, mais du moins il y a quelque chose du genre: c'est un opportuniste, il n'y a aucun talent en lui. Toi qui l'as employé, qu'est-ce que tu peux dire? Aucun talent nini? Non, un talent, c'est-à-dire. Nani aza talent te? Fally. Il bénéficie, c'est un opportuniste. Non, c'est sérieux parce que comment quand tu moi biloko ba internet batinda ngo ba dina dini batiaka Koffi afingi ke boye yango te. Mutu moko aza mpenza alobi ke Fally na talent te. Totala ndenge abina eloko kaka ndenge abinaka wana. Oyebi obeta mwa eloko dimi. Toyeba dimi. Yo soko olingi. Franchement. Ezaka boye. Ezaka boye te. Ezaka boye yemba nini? Yango yo yango yo ntango ya koloba ye yango yo ngeloko eleki diama yango yo ngesomba balopango ye miziki mpoto mpe mikili obe miziki nalela ye biso oyo bakolo mbonda ye biso oyo bakolo mabino be biso oyo Trésor Timbalanga e biso yo Ngakije capitaine Mopao biso yo mokonzi Gérard Ntiona Bina be biso yo abada. Ozatala te nzembo ezali lokola diamant moko eza mibale epai ya mabele lisini epai ya sonam vraiment famille ezali lokola diamant mais eza nango na mibale ya Adolphe Muteba oyo Adolphe Muteba aza na baebale ape ya sikoyo Fally akomisi yango soki 30 millions de vues dans la chanson congolaise la plus vue. Olobaka na talent te ndeni wana bamitema mabe. Opportunisme. Te aza intelligent, aza malin, aza pe intelligent. Et puis tala kaka vision que ah père nanga Quadra natalaka ye nasala na ye nazala na ye bato mosusu moni ayebisi nga même vieux prince oyebi ke nga azali depuis nabeta Fally chante Koffi ngabi Fally so osali yango lar tunde yanga yo beta kaka po bato ba okomprendre te bato baloba bongo aza na talent te bamitema mabe na ye bamitema mabe puis faut pas alanda yango. Alors, pour ce qui te concerne, quartier la terre, bana pe bazomonaka ba actualité mosusu ezo gravité autour ya oyo. Po olaka bango banda kala le quartier la l'album ya quartier la terre bana. Oyebi bapetio ba ndenge ba wana à part ka chef na biso Volcan Ibetoba bamonaka charisme na trace ndenge ezodi babeta yango te bamonaka charisme. Mais ya bango eza quand il faut pe ofula bango. 2018 nde album na bango te. 2018 nazo rappeler lelo awa na télévision encore une fois. Bato bolingaka d'abord nazosenga na mona ba fanatique ya Koffi. Lelo mokili ekomi affaire ya ba internet ba Instagram olinga te eza bongo mais nazo comprendre te bato baloba balingaka Koffi baza ko s'abonner te na Koffi Central officiel site na ngai. Faut pas que je vous demande, I beg you, hein, je vous demande de vous abonner de partout, partout où vous êtes. À partir d'aujourd'hui, Angelou Central Azali, allez vous abonner, beaucoup ba abonner na nani ba biloko wana beaucoup mebele ba followers. Bolakisa nga ke bolinga Koffi. Le 22 décembre, Salo Sali afungola mpo na biso wana. Showbuzz. Showbuzz. Biso tobeta wana donc c'est-à-dire Koffi à la carte. Koffi à la carte, c'est-à-dire mutu na mutu, basali concept na mo bango bato wana. Donc il y a le 22, le vendredi 22 décembre tobeta wana. Perception na badate, apparemment oza na badate. Oula. Bon, nga pe na moni mo na mo fitol mo ebele. Na mo fitol ebele, mais bato bayeba kaka que le 2 décembre na na mboka moko, le 8 décembre na mboka mosusu, le 16 décembre na mboka mosusu, on a kolobaka le 22 na Showbuzz. Après le 16 le Showbuzz, on peut na kobakisa susu le 25 déjà tu vois déjà na bord mo ya munene. Olela bord. Kombo nango ah bande mama na nga mona yembe bord na plan. Bon nazali kama munene ya ezotala Aloha boutique Aloha ya madame moko boye donc ils événement moko munene eza le 25 oyo quartier la te mutu ba basengi na biso to ya wana comme événement verticalement. Bon. Wana pena o ba biloko ya ke Cindy Lekera azolakisa ke aza moyembi. Félicitations na yo en passant. Oui. Le 25, le 31 le 30 tozana wana na koloba na pona bona ni bwata fitola ngo tozana Guinée Conakry. Tozana Guinée Conakry. Ouais, Amadou Diaby aussi arrive ici avec les Sili nationales donc tobeta na bango kalata. Amadou Diaby. Tobeta sous contre ba Malien. Te ba Guinée. Ba Guinée. Oui. Ba to gagner bango combien? To gagner bango kuna 2. Kuna déjà 2. Oh, Florent Ibengi, cousin. Voilà. Yo zo bengena. L'éternel de la mort. Yo zo bengena. Abada. Yo zo bengena. La légende. Siko bato nyonso bazobenga bakongo moko. Kana kiti yo, Cindy azobenga Koffi. Yo benganga nini? Quadra. Pourquoi benganga Quadra? Eza bakumu. Nini benganga otuni te, nga kaka bongo, bakomboka ekeseni. Monoko tana ndenge nabengaka mokendi, yo benganga nani? Eyoki bato 7 7 kombo. Bozozobanga mpenza. Ami yaka, ami yaka, ami yaka. Bozozobanga mpenza. Petio, mine de rien, nayebi ke elembo bwana, mais Petio, mine de rien, mpe azokonza baporte parole mikolo. Mais abinaka pere mo yo komisaki. Faut bina, faut bina nete wana bine bakolo. Pardon, pardon, pardon. Tabani bina mbango. Yo zo benge na. Pardon, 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 pardon. Yo benge na. Condomino Lido. Donc bato baza na makombo moko eza enveloppé na respect. Je vous demande, na Zambie, Suketile, yebisa bato ba s'abonner na Kofi Central, na Instagram ya Kofi Central, que tout le monde s'abonne. Balobaka balinga Kofi légende ke boye condomino. Yo benganga nani? Patron. Patron. Sikoyo nalingi bino bosabonner. Bosabonner, je vous le demande, parce que lelo oyo soki bosabonner te, bamona yango, on dirait légende moko ya bongo bongo. Bosanani mpenza ke ti mercredi bayebisanga mpenza ke bokomi so combien na Instagram Kofi Central, na Facebook, na nini. Biloko bien nga nasalaka te, mais eza biloko eza important lelo. Voilà, merci. To souffler oyela biso baclip. Totalaki déjà Charlie, comment, Charisme. Était Charlie, Delta Charlie. Delta Charlie, ce que totala Charisme. Didier Classe. Voilà, donc pour le plaisir des stages sec. Merci aussi à Bokambo. On rappelé quand même, hein. Happy birthday to you, yeah, Johnny. Happy birthday to you, yeah, Johnny. Happy birthday to you, yeah, Nanga Johnny. Happy birthday to you. Nde ozolela velo mabe mikolo, omonaka boyeli esalaka bien yango ndenge boye tolingaka, omonaka okoyela ye na TV, okoyela ye su na TV RNC4, donc bien de bonnes choses. Basongisongi na yo. Yo moko nde. Fali ala te, kaka yo tola, kaka yo, c'est ça. Kayembe chez Temba, on te salue, donc DJ Frank, DJ Frank, bien de bonnes choses à toi. Temba, vraiment tosolaki na ntongo lelo, avanda ya vraiment les boss, c'est-à-dire mutu apesa bato goût ya baaffaire ya baboîte ekoma mo ebele. Mais bopermettre nga vraiment, bandeko, na saluer Joseph Berthier. Bato ebele batuna ndeni banzembe ebele ezosuka kaka na Joseph Berthier. Un jour bocomprendre yango. Mais nakobosana te Emmanuel Kianda, kolo mabele. Nakobosana jamais bana Suisse, bana Suisse tout, napesi bino mbote à travers Nicole Boibanda. Napesi bino mbote, bapeti na nga Babin Maziku, Baali nayo ya kobosana. Bato mosusu nazwa baproblème awa. Napesi mbote e avant kuna sisa bambote, il faut nakanisa Londole Nkonyama na Mwikason LBL. Sikoyo aza na Kisangani, donc Londole Nkonyama, numéro 2 ya Scrabble ya Congo, donc juste après ngai quoi, après ye eyaka sikoyo Ntsana na di ocomprendre. Napesi Guy Noël Ngoya mbote ya trop. Napesi mpe monsieur le ministre maire Hugues Golondele, mon ami, mon frère, pesi mbote ya trop. Et puis bacondoléance ya motema mpenza na Modogo Botekol. Donc ça, c'est mon sang, frère na ngai, donc tokola ensemble, tosala makambo nyonso ensemble. Napesi ye na vie Botekol, na famille Botekol momela lemba. Lelo so na kozala wana na butu na matanga mama na biso akufi, mama abota Modogo, donc napesi condoléance ya trop, ya trop, ya trop. Voilà. Mais peuple, faut se rappeler que le 13 novembre ezoya, Del Piro akokisi 12 ans. Eza important parce que mwana bafilme mingi akomaka moins 12 ans, on dirait linga loba te nasala. Non, mwana okanisa na contre elobaka silo. Te, bosi ya ayoka mpe lingala te, tombe bien, toleka. Voilà, merci. Nous allons souffler en musique tout en saluant bien sûr RLM. Bon séjour à Kinshasa à toi. Et puis tout à l'heure, Tokutana pas JR Mande, on va Pokémoner. Merci donc à Maître Kazi, hein, qui nous attend de ce côté-là. Et puis félicitations encore une fois à Thierry Congolo, Tomoni, donc Charroi Automobile et Rotonda, Kamba. On va se voir tout à l'heure. Sans plus tarder, on suit donc cette chanson de Koffi Olomide, le Quadra Koraman. On se retrouve juste après pour entrer déjà dans les derniers. La présence bien sûr de Koffi Olomide, le Quadra Koraman. Vous nous suivez depuis le fait hôtel Ibra à Lemba. Bien des bonnes choses donc à vous, Electromass Business, on te salue. Bien des bonnes choses aussi à Christophe Bomolo, mon vieux. Je te salue donc à Epela, la supérieure. Never Down, je t'oublie pas, Mich Papanga Soudi, pourquoi pas Bolenge, donc je te salue aussi Bolenge. Bien et bonnes choses à toi. Nous sommes avec Koffi Olomide, tosukisa na biso. Mais yo ozo embrouiller, embrouiller, ozo embrouiller, embrouiller ngai, donc omoni ke to. Nati lokola te yo moko vraiment. Yebisa mère Jackie abakisa ta 25. Te amaka mwana ya te 25 25 minutes ata moko. Na bien lecture. Oyebi ke tata Kibokolo Serge nanu apesi mbote te. Bapesa ye mbote. Adolphe Muteba Tshilamwena, c'est-à-dire na mona bato ya moteya malamu. Adolphe, Adolphe na mona, c'est-à-dire mutu to aza d'accord nango. Colonel commandant Chantou ya Kamfumfu. Napesi nango Chantou ye moko ayebi. Baza Polo Kedi na Ngeve. Non napesi nanu te. Et puis surtout le boss ya India encore ne Sombola. Ah tika. Tika. Abina ngo soni okende na Jaguar okende ngo. Non non namoni te. Hein? Na évidemment nayebi te quoi. Nayebi te. Oui, papier duplicateur on dirait dit quoi. Nazopesa mbote makasi, mbote munene na Aigle supreme Michel Matiaba non tokosamaki tokosamaki quoi Michel Matiaba ola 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 ola. Mais bien. Oui. Osala lecture nde nini ya musique ya bana bazobeta awa. Musique eza Watanabe. Te musique héritier c'est bon. Petit na ngai Mundibu c'est kitoko. Ba petit moko respect comme ça na matanga mona bandal. Namoni kaka na molili wana ndenge ya matanga namonaka petit moko na butu ba presque bayinde du matin moko petit moko bonjour prese natabo le beau gosse héritier mwana taba Watanabe mwana taba. Ça, c'est héritier, hein? Sans faire exprès. Héritier yambani vraiment kitoko, c'est ça. C'est ça. C'est-à-dire moi na leki faut ebaki wana yaya. Ezalaka ndenge wana mokili. Ndenge biso to wana ozoloba boye parce na pasi oketala Lacoste boye, il y a des musiciens qui t'ont sauté. Lacoste, encore une fois ma condoléance na ye. Vraiment na ye kiona parce que mwana wana mwana moko correct. Moke tonga na bwako munene mais comment etikala moke tonga encore une fois vraiment moni mama soka kufi aza mama ya batu tout. Donc mama na pe mama ya biso, donc ngana yaki penza na mawa ya Lacoste, donc to partager na ye parce que c'était petit soldat le papa Charles akufaki, il était là tout ba on a ba on a bengaka ba JDT bazalaki wana, ba héritier azalaki wana, ba Fally balaki wana, donc vraiment donc il y a rien à dire quoi. Parce que ba pumbuki yo na mbote na yoki. Il y a certains musiciens qui ont refusé de te saluer. Tele musa mona nga te. Oh mona nga saluer nga te. Mutambinga boba mono te. Hein? Mutambinga loba yo ba moni yo ba saluer. Tele musa mona nga te. Mutambo yo na mona mona mutambinga te bazanga ko mona ye. Yo kati batutu ba mona yo. Oza no mbinga bo mele musu ba mona yo te. Tele ya te te. Tele musu ka mona na te. Il faut pas tokendaka na ndenge mabe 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 non non non. Il faut zalaka poso leki ayebika yo na papa, wana patron. Alors surtout ndeni, faut zalaka le musu amonaki na ye te. Faut zalaka bongo elo musu ekozala eza te. Faut zalaka le musu oui, faut le musu akoza pe émotion bangi. Omoni? Donc elo moko ya grave eza na mote quoi. Elo musu ya grave te. Émotion ni? Alors omoni Koffi Olomide quand même, talaka Koffi Olomide. Totia na aspirine mwana, totia na aspirine mwana moke. Ah mama, tarangongezo beta. Bien-aimé, tango ngese koki ya l'amour yo lakaki ngai, ya bolingo yo prometaki nga, kolinga te koma ya oseku, kolinga te moto aya kowa, yaka nango malemema, yaka na yango yo moko Del Pirlo, mwinda nzela kala te zokufa, na bona ya kowa nango elongo, na préféré nazela jour na ngai, tango koya sans témoin ni juge, lilitsa na ngai kombo nango amour na yo, mopawe papa na Fally Ipupa DiCaprio, tala mondela sala mbongo na mandoki, alukela mokili minondo, kasi mpona souffrance ya l'amour, oyebi bato baza kosepela na tilokole, mpona nzembo yo bayokango kala, yango le 22 décembre na showbiz, bakoyoka Koffi à la carte, nakoyemba banzembo oyo ya kala. Mokonzi. Merci vraiment, merci beaucoup. Merci, bato basepela ba palais. Encore une fois, permettez-moi d'insister. Les amis en France, en Suisse, en Allemagne, à Londres, montrez-moi que c'est Koffi Olomide, le vôtre. Abonnez-vous. Je ne comprends pas, parce que moi je ne fais pas souvent gaffe, mais on me dit que le nombre n'est pas celui qui devrait être. Sur Instagram, abonnez-vous. Sur Facebook, comment on appelle ça? Vraiment, je vous le demande. Et puis, vous qui êtes à Kinshasa, le 22 décembre, à la nouvelle salle Showbuzz, Boya Tosepela. Naza na invité mibale. Nayebi nga bobule déjà Fally. Bon, ya na tango wana mosusu bozo boule te na ko invité ye. Ye pe place aza na ndako nele musa okamwa. Na invité bino Werrason. Werrason, na invité bino Werrason le 22 décembre wana. Werrason epozali. Ozobengisa moto boko. Werrason na invité yo le 22 décembre na Showbuzz. Donc bato bakoya bamona événement, donc tobeta mpenza kibwisa. Bengisa moto bosololaka. Bengisa bato bosololaka. Mieux vaut kutu invité moto oyo. Eh, benga moto bosololaka. Yo moto docteur Jeff Leteta Njadi. Ça sert à rien d'inviter. Perry Selemani, ça ne sert à rien. Papi Kamba, ça ne sert à rien. Il faut inviter bato au public mpenza komona oh! Omoni nga nakenda kosala Fally jour wana, c'est ça. Mais so sikoyo Fally invité neti misene moko akala wayemba déjà. Ça sert à rien. Wera toyemba nanu te. Non, toyemba na Wera te. Donc Wera, place ozali. Naketuna question. Ah, esalanga bien, esala bien te kotuna ye te. Memela ye message, loba niki vie na yo, yaya na yo, collègue na yo, le Quadra Masterpiece, le 22 décembre nakobeta Kofi à la carte, c'est-à-dire nakosenga ye mpo toyemba na ye déjà Sylvie na concert ya Maison Mère na Paris. Soki alingi Sylvie, tobeta Sylvie. Ayekolaka nzembo moko. Te, ayekola nini? C'est un pro, ayebi ndenge azalaka, nayebi, ayebi banzembo ebele. Na invité ye officiellement, baza deux. Ye natangi, l'autre na otanga te mpo besoin eta te. Bato babule déjà na bapalais, naloba kaka. Ozala te. Merci, merci beaucoup. Donc on prend ça comme dernier mot ya yo. Donc merci mot. Encore, mais okomi lokola redi bo bapapier ebele ebele boke te. Nati lokolo, oyebi ke naleka na TV mwa rare nde naza bowili mosheni, motema ezobeta. Ah, yaya Tendo, yaya Tendo, merci. Nde naza bo Monzelo Sese, motema ezobeta. Frank Monzelo Sese. Frank Monzelo Sese. Mais bapapier Procureur ebele. Chamala azalaki magistrat, Chamala akomi procureur Chamala. Bamati. Mokonzi ya Bakongo mobimba ye wana azo, motema ezobeta. Trois ata moko trois nini boye oyo oleki redi. Yango biso eza makambo, biso makambo, me nga na barelation ebele, oyebika atalaka ndenge. Merci, merci. Donc toza obligé, mama Jacques. Tata Kibokolo, nalobaki. Olobaki ye déjà, olobaki. Et puis moto asali clip ya Adolphe Muteba mpe olobaki déjà. Moto asali clip ya Charisme, bato tu baoluka ye, komona Laden, ye nde aformaka bapeti moko balaka kuna banini, donc Laden, donc napesi ye mbote. Eh, il est bon, il est bon. Ntango namoni Laden, mbala moko namoni Kolivila, mbala moko namoni mpe Paolo Tudilo. Comprendre ndenge ezali. Donc le 22, bato bayeba Kofi à la carte, Kofi à la carte. Et j'insiste encore, monde ekomi ya makambo ya Instagram, ya Facebook. Ngai na bana oboya makambo wana, mais lelo nayo comprendre. Moto alakisi ngango mingimingi, Didi Stone na ya na ye Fally Ipupa. Donc abonnez-vous massivement. Moni Kiwaka nde osala baki basigne. Kiwaka, asombi Benz décapotable après Angola. Ah, donc moto namoni na Kasavu. Ah, voilà, akozala pembeni na Kofi. Apesi mbote mpe na Butsana. Suke. Butsana. Chile. Oui. Na Zambi, bana Zambi. People of Zambia, my brothers in Zambia, I love you. We have an appointment 24th of December on Christmas 25 Zambia, le 24 décembre na le 25 décembre, po après wana biso toke susu mpona bonne année, tosisa ngo na mboka te, kaka ndenge yaka chaque année. Comme d'habitude. Merci beaucoup. Donc, on vous prend en congé. Merci. Donc, On a dit ah, eloko elengi. S'il vous plaît. Ah, ah, pardon. Eh, quoi, ah, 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 Zela nanu, Zela nanu. Zela, Zela, toujours émission. Nous vous disons à vous tous, merci, merci donc à Théophile Monganga, l'intellectuel. Merci à Mané Ruivo. Merci. Merci à Papi Nzinga. Donc, on te salue. Oui. Normalement quoi. Bah, boye manze masuka. Yo invité zala wa yo moto. Boye manze masuka. Au revoir, au revoir. Voilà. Émission ngeke bien. Eza somo émission oyo. Voilà. Mon amour oyokanga, mon amour bien-aimé, oza obligé ocomprendre nga, naza evre yosala ye, naza obligé otalelanga mpo ngai wayo sans toi naza moto sans horizon, bateau ivre naviguant dans des eaux troubles, yeah. Bamvula ebele, basanza ebele, oseka nini? Bokela kati nanga.